Congolais Panda. Oh, Congolais Panda. Congolais Panda. Azuli kanisi ya malamu puna kosepelisa Banambuka Kongo Kongo Lipanda Asali Libango Kongo Lipanda Peninga Puna kuyeba historia Kongo Landa Kongo Lipanda. Merci très cher fidèle internaute Bandeko Balandi à émission Abisso Vérité d'Art. Na site kitoko lokwa Kongo Lipanda, site moko ya malonga we salami bongo na Jimmy Achoki mwana mboka un jeune qui se bat pour la population congolaise. Donc ceux qui osa chômer, c'est parce que yo moko lingi. Quand tu vis avec Jimmy Achoki, osa no sous chômer te. Bande ko balandi ya vérité d'art. Tozo solo la lelo likambo moko oyo eningisi internet. Oyo eningisi ba réseaux sociaux. Et ningi si Facebook et ningi si ba WhatsApp na biso yango to boyi ba rumeur to boyi koyoka ke kingani ya sali boye kingani ya sali boye kingani ya zongsi boye to kititi e pa ya mwana na ye moko oya ko mekampe ko limbolela biso makambo ango na lolenge sengeli. Là, avant de continuer, je dis un grand merci à Espace Kito au salon Hector et Sikawa Pinay au salon Moussala Nangai et je dis merci à Jimmy Achoki, Merveille Mampouya, et à tout le monde au bazar abonné na biso na Katia Congo Lipanda TV. Un grand merci à Belvi Candy, la baronne. Un grand merci à Ursile Péchang, à Black Light. Un grand merci à GMB Belon Manganga. Donc Nabiki Belon Nganga, pardon, Belon Nganga, Nabiki vous a ébélé, vous osez la boyo Kalikambango et Zanini. Tous un phénomène Oyo. Ba publier maman Nabiso et Bakata. Ba publier maman Nabiso et Bakata nu. Je pense que mon na photo. Yango to boy ko continue na ba rumeur. Eza polémique te. Eza manque ya respecté na égard ya maman Nabiso et Bakata. To boy ba interprétation ya mabé ya lokuta sur l'artiste. Parce que maman Bakata aza mutu munene. Aza mutu munene. Muto ayebani asala kombo asepelisa batu abongisa mabala ya batu apanza pe ba miti ya batu mususu muto moko atali lobite histoire on atali ya ebakata vimbo ekiko komelanga pe na camarade nanga tika na benda na natika ye melelo to moni fenomeno yo ba publier ye to ebite ngana bino elongo to ko découvrir et pa ya mwana na ye moko ya musala si c'est vrai. Et puis, banani basali bongo. Et basali yango, pourquoi? Sans plus tarder, là, je vais saluer mon invité. Tome Kampe ko évolué na ye. Lisolo na biso na mwa ngonga mouke. Pour télévision, Ezali Kambu, Yangonga. Merci, derrière la caméra, je suis avec Ose. Azananga, partout. Et si kwa ptolandarama solo. Petit Jésus, bonjour. Bonjour. Boni, papa. Bien. Nasa bien. Tous yeux à pied levé. Oui, bien. Boni Moussala. Moussala est le cas bien par grâce de Dieu. Nous avons le cas de la vie. Vous avez le cas de la vie? Oui, nous avons le cas de la vie. Nous avons le cas de la vie. Nous avons le pasteur. Oui, nous avons le pasteur Yves Mbote. Yves Bazé Bélé. Nous avons le cas de Jérémy Mbote. Jérémy Bazé Bélé. N'a pas ce pasteur Yves Mbote. C'est ça. Ok, pasteur Yves, moi aussi je te salue. L'homme de Dieu, bah, respect belé, place aux Ali. Un petit Jésus, lelo penza, toyo sola lisolo ya carrière na yote. Toyo obete lisolo ya état de santé na yote. Mais to kangi yonde parce que tozo ka phénomène o ya publication ba publier maman. Tobi ke maman e bakataza maman na yo, mouta bimisio na poto ye wana. Mais phénomène ango eza nini? Ndi na sabu na sana kanda makasi. Na pina na kanda makasi ya makasi pina. Pour. Bato bazoni nga ba sali maman. Maman za muta niveau na bango te. Maman za ning aza ala pas même na niveau na bango, pas même ata pemente.
ovani nuka boye mutumo ko boye ovani na yo so au moins te succès za suite o ko kasuma ngambuti tika ezaka muta théâtre o eza mutu azo créer bloko ezaka mutu a monde na biso anga créer lo mobo so na succès tenga zo ebisa yo tika luka copy mususu kioko mosali mama ya bana mama moko boza respecter mama ya ndaku mama bakata za muninga batu te mama bakata za na niveau te bozo ba photo moko boye bozu mutu moko film moko boye boti na nini bo publier mama bakata batatu mama yo za na mama bakata atuna rata ba single do mona tatu mukieta na mukia na mamba mama bakata na mukon non mona te za na ngute siko pourquoi bonga ba sali mama pourquoi ba mutu ba nuka bongo sali mama bakata poani yo mutu na nga yebi na koma mama na nina zabu na nana kanda makasi mutu asaka na ma so si mama baka te sa ko singa mama pati Jésus poza mama na kata ndaku so lo ngona théâtre asa responsable ana bato ba dépendre pas na ye so ye koni mo boye o vani na yo make affaire o le gadam na ba internet so sala ba nini o sa ba photo o sa ngona ba nini na koma mama baka ta na niveau noté. Pour mon tour, je vais en Europe. Oh, si vous portez si vous avez un kid, vous avez un sou sur ça. Si vous avez un bête, vous avez un bête, vous avez un bête. Gouvernement, pas si vous avez un bête, vous avez un bête. Vous avez un salon, vous avez un salon. Vous avez un bête, vous avez un bête. Vous avez un bête, vous avez un bête. Vous avez un bête, vous avez ni au salopénal, ti na niveau wana. Petit Jésus, tu as senti kando za nango, mais ce que biso toi to comprendre, mutu ango o a publié mama azanani. On habite na za pona tanga kombune. Merci. Osé, je suis avec toi de l'autre côté, je pense que petit Jésus a rotanga kombo na yango neza ki souci na biso. Mais bino pe bande ko msusu, pourquoi ba biloko ezanga ti na bo? Hein? Mais maintenant petit Jésus, yo o confirmé le biso eza mama to eza mama. Eza mamati mama rosa no te ma bebo muti wana te salité o te mutu mo bo ya mela ba vitamine mela ba C4 ba sangise le longa mama na chéri vrai chéri ala te ya bien ngam na confirmer bino ala te ya bien ango te ya salité wana te mutu mo vani no bozi mutu mo salité ba tatu ya salité o te le longa mama bakata amuninga na oti mama bakata amuninga na oti kunenga le gane mission te mama lengena le gane mission te menga le kine mission po pe singa kanda pe singa zalim to sali mama na ngati po nga le petit Jésus na koma boya grâce à mama wana mutu mo bo ta ko bima ne ka boya sali mama yo na beta u po na la soti na koma na kanda na luko ti cheyo na beta u so na moni na beta u na kokite so na moni ko bunda boye na kokate na okeno na justice a moi si to mobile ah oye ba ye na za po na ye na banga mututi nazara banga mututi mutu sa simanga pa zati oto an époque ya président Fati to banga lo rote muta lobby to tangio bakangio po sali ko mama na niveau noté mama azaza pas même ngakuna lekino yo ngala lekio nga petit Jésus na lekio bosko mama bakata hein ta niveau mame bakata muta sepli sa bino na ba poto muta sepli sa bino lelo bo koma lezi boy ota te vo se ko sepli la po na grâce mame bakata po na martin c'est comme des nyo sonye bazana ba mama nyo so na muta legi mame bakata zati na ko jouer na kombo na ba nini so mutu mo bo zo créer bezi na yo o sa ba nina mama na ape ki so na koma mama na ina kanda makasi na ape ki so na koma mama luka makamu na ona muso na neto sa boy so to moni photo kaka ba publié to lande la photo wana to lande na muta publié na to kangao to ke na justice avant que justice ana uzana ma kofi na la sote na ngala sala judo a sentir noir na beta yo pena na be moni na kanda makasi Jérémie comment se fait mutu mo rova na boya amando sali kuma me bakata et mon vous respect zalaka aza maman ana bana lokwa nga mame bakata ana bana lokwa nga bana pena lokwa nga nga mono na mwana ya groupe tana taba na zo akadre bisou sko mutu mo roboye merci mo roboye excusez nga pena fona finga pesinga kanda yo vaino
So on manipote le Simba de non négolant Jérémy Zonga, présent Fatia Pessi libre dans Moutounion, so Yako Sala, que vous aurez pas photo, nos pibila banil, banil, wali, boma, Moutounion sa soute, tika comment m'a mis bakata, tika ma publication non, so ton monio li soussou. Ah, wana, au senti, si vous bisous sur toi banane. Ok, très cher fidèle internaute, totozo pousse na malem malem, mais en tout cas lelo liso na biso ezaki basé mingi na buzoba oyo ba bandeko mususu bazo potaka ba artiste comédien ba artiste comédienne. Ezate soki ozo luka na yo ba succès na yo ba base na ona ndenge na yo, tu dois publier des histoires bizarres na kombo ya mutu munene lokwa mama Nicole Bakata. C'est une mère oyo peut-être tokolo balelo neti ngai akotsanga pe na kata circuit ya makamo ya musala otali pe bo sepeli er na mona ke lo mo ya bongo esalaki mwa pasi mingi na motema mais lokwa na yebi ke c'est la famille na koya na kokita micro parce que mama aza vraiment na se ya choc banda carrière na ye plus de 20 ans 25 ans de carrière donc banda za na ba to ba ya ba nouvelle oyenge banani noto yoka makamba boete na komba mama ebakata noto yoka buzoba te ba mama o basala na ba buzoba bazana bango. Je pense que petit Jésus na kando azana ngo na biki na sa kanda wana akobimisa ba mama na nyoso. En tout cas tozo évoluer malin malin mena petit Jésus. Est-ce que yo okota la caméra na biso o confirmer penza que non eza mama ebakata te et puis eloko mi balé o tangela biso mutu oyo a sali likama modèle wana? Oui, na confirmer binu bana monde entier bana partout Europe partout Asie partout wana eza mama ebakata ti mama Nicole ti eza yeti et otikala pe oza mutu ya koza non bonguti muto pena yebi mame bakata na tala kina ba film mona ke bona kina ba film ata ba senga ata ba ni ba kina ba ni bo mona ke mame bakata ata tatua mke bo itene nga nzama ngo asa na ngote biso mona ke ala ti senga ala ti ni eza mame bakata te eza ya lokuta ya lokuta ya lokuta eza pena vrai lokuta bangi ba sali koma mama na ba ndenge mo bo na ba niveau mo boye ba zoyer ba tse na ba ndenge mo boye po ba sali koma mama na ana bana moi non ma petit Jésus na tombo kaka mabe so ino toto no tanga ba mboko uta te ba place uta te so théâtre Simba te tika théâtre. Est-ce que yondo za pemi na ma Nicole wana uzomo na ite kaza na ranking na mutu moko o peut-être eko sala ki ba ko mati na niveau o mama Nicole azo yo kana tena nani mama nonu azana na ranking ite mama za ranking na mutu te aso sa artiste nyonso mama ta mwa mki mwa na awa asulani normal. Mais yo za approche à maman. Oui, na approche à maman. Na za na maman partout au monde maman na za na maman pour maman na nga. So neti nga na tangeli yo komba moto bon na ninga mabete so na tangeli neti komba moto nga na biki bazana problème na maman. Oko se souvenir na problème ango. O so tangi so na problème na maman to bate ya na problème na maman. Ponga yebi mami bakata za ala ni rankin na moto. Ne rankin o ada musisa ata ninzaka mukiete mama solara bien mama za play ya ba play ta na vana nangana ba mama na vana nangana batu na vana ba mama ni ya théâtre sur vana na ba mama mama ibaka na vana ni belé na o sela batu ate ba publicité ki ngante na ya juste ka pa mama ibakata yende leader nanga mama nanga mama ibakata zo anga mwana na kati ya ndaku. Na so na sema be Jérémy mami bakata pe na benga nga te. Jésus lo ko sala na sepete. Mama. Mami bakata mama na kati ndako. A se comporta lokola mama na kati ndako. Na groupe to ndeto sala biso na groupe biso nyonso ba le best ba geita ba na biso nyonso. Mama zo ka biso bana na ye. Na mona mama Gabi. Ya Gabi zo ka biso bana na ye. Nga muto akomeka osali koma mama ibakata koma mama ya mama Gabriel na ko se charger naye na vana na mama ya Gabi ya Gabi zo nga mwana pena na kata ndako mwana so na ye na so na mama bien. Ok, très cher fidèle internaute, nous évoluons mais bozo mona bino mona bilili nde to che photo place wana. En tout cas et ça de n'importe quoi. Mama ebakata nanu azara na tatouage ya munene bongo na sima mukongo te. Azara na tatouage atana liboko te ndenge petit Jésus azoloba. Mais quand même, hein, tozala na moi pider. Tozala na moi bomoto.
ba grand frère na biso ango o ba sala musala o liboso na biso ba grand sœur ba sala musala liboso na biso réseaux sociaux et le ba pasteur lité à kanda eza eloko moko eya ki pona kosunga biso eya ki pona kosunga biso na bandeko na biso o ba bunga to bunga na kala o ba kenda po to solo la kato monanaka les longs réseaux sociaux et comme ils place à bouzo, place à bêtise. Bino mon botique au kangara ba photo ba nzoto na bino bo chaka ngona ba Facebook. Boko mi kozwa kasiko ba photo ya batu, bo salir na ba kombo ba tu toujours msu story au vanda bono, bo tala Jérémie yo ache ba photo na ye ni. Jour msu bo vanda bo tala jodi a tutu ache ba photo na ye ni. Or, ce n'est pas ça, ce n'est pas bien. Ce n'est pas bien, c'est déplorable. Et ça qui to côté. Petit Jésus, tu comment pour s'annoncer na moi souka. Toi na posa yo au passé message moko na bato balandaka yo ba fanatique na yo ba fanatique mamé bakata ba fanatique a groupe na mino mobimba. Tant que ça na lo comment refaire to tout na yo biso to tout nioté. So yo ko pesa biso message wana. Message za na ba fanatique nyoso balinga mamé bakata ba couleur. Azan na pour nous servir bino. Bola na ba bêtise wana te. Ba photo wana za ngo yokuta. Ya lokuta ba kosé le maman. Vous continuez de consommer maman et bakata. Alors c'est hasard n'a qu'on en sait plus ça bien. Bah tout bas c'est la maman et bakata si là. Et bien on vient à d'aller guitar mal pants. Eh, vous êtes toujours pants. Pour maman et bakata aussi la rater. Alors ça là kaka. Bah fanatique valinga petit Jésus hasard. Hasard n'a qu'on en servir bien. On a permis à maman et bakata ba couleur. Hasard n'a pas à servir bien. Vous consommez. Vous longo la banine. On a souvent moni muta pibili loka bongo. Vrai fanatique à maman et bakata. Souvent moni muta pibili loka bongo. Mutuana. Ngana tini bino bo kanisa ye partout au monde amuntu wana kanisa ye ukanisi ye ubengi biso to ye wana to zue to ke na justice bloko wana so ba pibiana ezafo mame bakata plus jamais moni mukili tinza mabya ko banela hango mame bakata ko tibo sa bloko wana ti pero sa ngona ti pou ma aza mama responsable aza responsable na kati ya ndako ana bana mona mo anete ayike ayike Marlin. Marlène Azana, mon a balégné te bania, ni a kachama, ba clarish kachama, balégné ni avant. Maman, ah, na katsa na kupena, maman, a rosa bloukonate, si te plépena. To si plié binou, batou basa bloukouana, botika, botika kosali, komo ya maman e bakata bakoule, si te plé. To ke na ou, to chobin to ke na ou na kanda, to ke na ou na nina kanda. O tangi la biso komonete. Oh, bola te bola pour la tanga komone anan. Ay lourote? Tanga gasi. Ah, non, tant qu'on a le logo, c'est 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 le logo, Ange Maïcha, tout le monde a basé Bélé, basé Péné Bélé. Batou Bolinga Mame Bakata, vous continuez toujours avec Linga Mame Bakata. La Pessimbote Mingi na Gelo Wachon Angola, la Pessimbote Mingi na Maman Sera, na Londres, Maman, moi na eu, Maman na eu na Kanda, vous pouvez aller, moi na Kitiba chez Maman na Kanda, ma Raspo, Bangiba Sali, comment Maman. Bako Sali, Maman te passe dans la Zane. C'est ce que Maman Kofi na Obunda. Ce que mon père m'a dit, c'est que je suis big na fait au salon. Niveau balinga ba meme la biso to zana. Je suis même placé pour nous charger dans tout ça ba bêtise. Edi Mavungu, Naomi Mushina, France, Sarah. Edi Mavungu azaka. Papa social. Papa social azaka. Edi Mavungu. Donc Edi Mavungu, patron s'il a raté, papa social, tout le monde a ngue souka kai pa petit Jésus. Nandenga mabete ezapeka demande to koti si hein te na pesi ba mota to na mama zozo mama zozo mama ya bana hein ti mwana lati mama zozo bon je reste Lutumba ah mama je reste Lutumba te je reste Lutumba je reste Lutumba ah ka wana muta Chicago ah mabete je reste ah je reste Lutumba ba mota to parce ozali mama zozo mama nimbenza mama nimbenza Annie World. Oui, maman Annie World. Ouais, ah, maman Annie World, je te salue aussi. Je t'aime beaucoup. Hein. Na yo kaka o kaka, non, na mona ote, mais quand même, je te salue. Maman Nimbenza, basé baza pena e bili, baza pena e bili. Oh, Gaïta. Gaïta, wa mouninga nanga. Wa mouninga nanga, wa mouna mère.
mwana ya Gabi mwana pena mwana bota Gaita Gaita bambota to les best basé belina ngoso no tanga bakumoso ngupa to lala. OK, très cher fidèle internaute, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre émission. Tozaki bon a petit Jésus abandere otalisabiso bosoto oyo bazo pakola maman Nicole Ebakata et a démentir ango albi maman Ebakata azarana na tatouage na nzoto te. Tolo bana o munene bache na mukongo wana te. Mais pourquoi ko salir mututi na niveau wana? Eza malamu mingi te. Eza ki toko vraiment te parce que aza artiste, aza star a yebani et puis a servir mboka na lolenge ya musala oyo nzambe apese lokwa likabo. Ah, là, j'ai dit merci à Osé qui est derrière la caméra. Merci à Merveille Mampouya. Ami de maman passa. Na France, tu es à la banne. En tout cas, ce petit Jésus aye, non, il y a un peu de photo. Ami de maman passa. Non, mon ami, il faut que ça lui passe à moi comme Jérémy. Aboti, basi, basi. Mais pesa na tando iti. Mais so ki atindi mbongolie yo moko. Tu n'as partagé non. OK, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Ezaki sengomi kozana petit Jésus a fongoli biso mémoire parce que biso bato to lingaka maman e bakata, bato to za ba fanatique maman e bakata en tout cas to zo ki pongite depuis lobby air to mona e ba publication wana. Le quoi a éclaircir biso boto comme convaincu na niveau ya maman e bakata na ba respect oyo ya Nicole Alinga bato ba pesa e. Moi, je suis fort convaincu que Okosa le loko anate. Et je sais bien mon boss aussi, Jimmy Acho, qui est aza convaincu que Mama Ibakata Okosa le loko anate. Junior Baya, de même. Et puis Jonas Poutou, JMB, Yepe, tous à la wane longo, tous soutenir Carterol. Oyo, azo kota na compétition à Vodacom, the best of the best. Tous à wana pour nous soutenir, yé, ko tchaye maboko. To tambolana ye to kenena ye ba province nyon so bientôt là to zo bimana ye ako sala ba campagne na ye parce que a fois abima ye mtu il faut azwa ba pesa ba onin ba to the best of the best ba pesa bon eh ye ne mtu fazo bon wana on dirait et a 5000 bon de to mela hein na ba voyage et puis a obeta soki na boma et musique je pense. Tous à wana to soutenir et to voter massivement. Merci à toi Belvie Kandi pour ce non sala marambo eza grâce na yo. Non raisonner toujours en 25 ans la kiti ton relaxant leni basimba micro leni basolaka. Ursil Pechanga bon séjour na libanda mboka place aux ali dès que kozo zonga na koya pena micro tikuna na yo zoyo. Black line, Black Panther. Yo. Ça na pina na so na tali pina na convoqué fort. Ouais, c'est ça. Assalam salni pena ndingi singel. Si je me sousu batabi sala sa to yo vanda bobimisi sous photo Ursil Pechanga. Wana ndeto kutumba bino. Au revoir, à la prochaine. Bye. Bon, c'est là osé Zela. Numéro de téléphone à contacter petit Jésus +243 89 53 97. +243 89 53 97 943. +243 89 53 97 943. Na what na Facebook na comment Kumberto Antonio so lukinga to so la we mini to beta mboka to tonga mais muto sa biloko na keba to bio tanga kombo bangi ah na bangi so na tanga kombo na ko na sa ele publicité ay lo te nga leki franchement na leki na ngai na leki na libota ne mobimba. OK, asa surtout comme na suka to boy tautologie. Au revoir et puis à la prochaine. Congo Lipanda. Congo Lipanda. Si tu es pas la mouka, Congo. Jimmy Achuki. Azuli kanisi yamala mupuna kose pelisa. Banambuka Congo. Asalili bango, Congo Lipanda, peningali. Bona kuyeba historia Congo, landa Congo.